Moni la vie ekomi talo awa na mboka Kongo surtout na mboka Limpopo. Mbote bandeko balandi émission na biso to émission na Kongo ya sika. Kongo ya sika eza émission oyo tomemelaka bino makambo ntango nyonso ya sika. Pamba te tolobaki tokoti na Kongo ya sika, makambo ya sika esengeli ekoba na kosalama na kati ya Kongo ya sika. Comme mumesano ndenge bomesana koyoka moumbu na bino mwana mboka le patriote Bendele abandaka na présentation ebongo ngai ndeko Fataki nalandaka na nsima kasi lelo tumeki mwa ko balola mwa moke ngawa bino ndeko Fataki na bandi kasi nazanga moko te toza kaka na ndeko Bendele na plateau na biso ya DRT Africa kasi lelo toyambi moko ya bakambi ya bangunza monene oyo abengami na kombo ya Tumwa Mkozi Kamalandwa azali président provincial ya bisanga ya bangunza oyo eza na El Chango po toyoka masanga ya bangunza esalama uta mubu 2015 oyo ekambamaka na tata Edeli Popo azalaka comme visionnaire ya bisanga ya bangunza wana nsima ya mikolo kokende bakele 9-9 après bozongi na bango lisanga epanzana batu na batu bakoma na masanga na bango kasi tozo solola na papa Nkosi lelo mikolo elekaki tuuti komona ye tuisitaki naye kotala ndeko ni Mwanda Semi oyo abunga utakala na plateau na mboka amonanaka lisusu te mpe na baplateau ya betandoike amonanaka lisusu te kasi mbuta Nkosi akendaki kotala ye tokomeka mpe tosolola na ye akoka koyebisa biso mai nini oyo bakutanaki nango mpona mpe basololaki na ye yambo ete tokende bongo kopesa mbote epai ya Tumwa Nkosi tokokende liboso na mbote mwana mboka Justin Bendele. Oui, mbote ndeko Fataki bluzi c'est mzee susi ya kokutana nayo kuna kwa Nkosi matono mingi mwana mboka Bendele mbote Tumwa Nkosi. Mbote bapapa na biso tata Fataki na tata Bendele siza malamu na président provincial tata Nkosi bangunda bazolanda yo mekana mokondimbolela bango mwa eloko moko ya moke message nini oyo lelo président ameneni bangunda na etandoike. Bon maye tozali koloba ndenge ntango boza kopresente biso bolobaki papa koza président provincial ya bangunza na El Chango te papa Nkosi azali président provincial ya bangunza ya Kinshasa mobimba eza El Chango toute l'église autochtone traditionnelle eve alongo ezala ekisi ezala oyo nyonso bazolobela Mfumukimbangu ezali président provincial ya bangunza na ville ya Kinshasa maye tolobemeli bangunza eza bolingo ya bangunza unité ya bangunza ototombola Mfumukimbangu likolo mokili emona ye fumi nyama moke kasi amemaka nzoko mobimba na efort ya fumi ye moko jamais amema nzoko kasi esanga ya bafumi nde etombola nzoko kinda matombo bolimbisi papa Nkosi oti koloba oza mokambi ya bangunza na provincial te ndenge vous Fataki El Chango te eza bangunza ya ville ya Kinshasa. Mais papa Nkosi ozoluka nini basima awa ozalaki na plateau olobaki ete bakulutu na bino esengeli bazala basage na ntango bazala basali ya parcours na bango malamu bazala sage mpo baexplikaka bino bateyaka nde bino baconseillera bino mpona koloba lelo oyo olobi bino nde bozokamba ville ya Kinshasa siko otie bakulutu nyonso wapi ovaisi bango na sina ndenge opropose na mbala nsima te na proposaki te nde likanisi na tan toza nango lelo wana ezala likanisi te likanisi te
omoni Mfumukimbangu analaki bilenge tutanga prophétie biso bana Mfumukimbangu atiki beaucoup te kasi Mfumukimbangu atiki un grand Bible na Bible Mfumukimbangu balobi akozonga kasi alakisi lolenga akozongela alobi akozonga na nzela bilenge 4e génération soki totali na 4e génération nyonso génération oyo na biso nyonso bilenge oyo basilobela koma Mfumukimbangu so totali ngunza ntwenya ngunza muke oyo lelo aza plus petit na bango nyonso za papa kosi elingi koloba kana botambusi ya bangunza za pana biso. Mais dernièrement awa tuma nkosi toutaki koyamba liso bilenge kaka na plateau oyo tofandi ngai nayo bayaki pe na discours d'ailleurs prophétie réagissaki par rapport à masolo il y a 4e génération maloboloki ya 4e génération bayaki na prophétie ya 1940 1944 na 1921 oyo Mvuluzu Kimbangu alaka 5e président batangelaki biso anayebi te na masini kuna soki Tata Ntumbo akoki ko balancer biso image wana élément wana ya profession bandeko batangaki 5e président Mfumukimbangu alakaki 5e président koya pe bango balimboli ete kino lelo tozaka kana 4e président pe Tata Nkosi yo émission lekaki olobaki mwana mboka Kabila atalaki 3e président ndeko Félix nde 4e président mais bango bandimi mwana mboka Kabila 4e président pe ndeko Félix ota la continuité toujours ya 4e président pour mwana mboka Kabila mutu azo conduire matondo mingi omoni yango nalobaki batikila ndenge balobaka soko lingi kulia koma malamu tina bateke obango baiki kolamba kwa omoni mutu tokomi kozwa maloba ya Mfumukimbangu baprofesi nyonso bomonaka eza bato bakomaka ngo par exemple lelo nga nakozwa 21 nasi 21 nalambi yango na ndenge na nasi 22 nalambi yango na ndenge lelo mpe bomoni mpe Bible ntango bandeko bamissionnaire bayaki na Bible bayeka na Ancien Testament na Nouveau Testament kasi batu baye batu na batu chaque pasteur aza na bolimboli na ye ndenge bakoma kolimbola yango eza ndenge wana te bakomi yango omoni bandeko oyo baye koloba Mfumukimbangu alobelaki 5e président na maye papa ya Ntsumba akomaki to maye nani akomaki Mfumukimbangu ye moko asimaki te bolimboli wana yango nde ekotisi bangunza lelo bangunza baloba busolo te bangunza bakoma koloba bilobela na prophétie nalobaki likambo ya Nzambe soko osimbeli yango biki okoki okolonga te bilenge oyo ezolobela Tata Ntsumba Tata Fataki na Tata Bendele oyebi eza bamosusu bayeba ya Mtumwa kozika malandwa Mtumwa kozika malandwa par exemple ekosambela pananga bakamati makambo oyo biso tolobaki lelo nakesala mangomba mingi ya bangunza bamusu bangunza te matolo mingi na tata ne mwana nsemi eloko esalaki abenga biso tosenga ye nzela ye mpe alandaki maye oyo tolobaki katango nga nakomi epai ya ne mwana nsemi tokokoma wana alobi nyabitu batata na ye wana tokokoma wana nsima tomakosi kokende na mwana wana lombango te bilenge oyo bino bobengi bilenge po yeba bayebisa bino babandaki mosalaki ngunza ndenge nini bazaka bapaster kingunza ntango mondi ya moninga na yo ngunza ye yo oye posala droit de réponse eske nga mokolo wana nalobelaki babakosi elobelaki motuya nanga to nayaki nabima grand yango nde ebungisi
papa antoli kuna pen tata ne mwanda semi na tata nkusu na tata nzuzinkoya esalama déjà utaka bon yango nde esali bino botuna biso mituna bangunza bayokana te siko ngai eza interdit ngai mpo na ngai eza interdit yango nde esali tomilongoli bilamba na miso ya bato toyebisi bandeko libanda bayebaka bangunza bayokanaka te biso bangunza toyokanaka biso bangunza tolinganaka biso bangunza toza na bomoko badro de réponse wana yango sali lelo bato bamona papa toli na papa nkusu bayokanaka te ne mwana nsemi na mudentere bayokanaka te na ngonga oyo atanke président provincial ya bangunza eza ya malamu naza nome pa moto te ka naza nome par rapport à nati batankusu ayebi yango bien ntango bena bangunza azomibenga bon fo botuna ye nga nalobi naza président provincial ya bangunza bon nayebi te par rapport ye mbela na ye il faut encadrer mission na ye omoni ntango toloba tankusu aza nani ye moko alobi nensongi nzila aza molakisi nzela aza moteyi balobi centre ya vuvamu eza école vuvamu eza église te vuvamu eza centre soko oyo apelaka kungu na centre babengaka ye nani monsieur ngunza aza nani ngunza aza moto ayoki mbela epatalo likolo oyo tata apesi ye mission ndenge biso tozaka biso mission na age oyo tozwamaki likambo yango eza age moto akambaka likambo te jamais un mwana 10 ans bapesa responsabilité agere magasin mwana 13 ans eza pasi mingi papa journaliste osima mikro na aya 13 ans te matono tata nkosi me tata nkosi mpe bandeko bamoloba tata nkosi okomi kosangisa nyonso tata nkosi akoma longi ye moko na lingomba akoma moteyi ye moko munyakisi orke mission ya tata nkosi ayaki na mission ya longi te aza munyakisi nkenge koloba mai oyo eboya mpe kobikisa bato na mokono me tata nkosi ye moko akoma kosimie baresponsabilité wana nyonso en plus tata nkosi tozongi mpe nsima liloba moko utaki koloba ete mfumu kimbangu asimba biki te akoma par rapport ya baprophétie mais même oyo ya 1921 oyo yo otangaka oyo yo otosaka oyo osalelaka prophétie wana ebimela wapi matono mingi baye bazalaka wana première prophétie oyo toyebaka première prophétie oyo banemwana nsemi ntango babandaki litsi oyo oyo babimisaka yango nga na tanga oyo ntango likambo ebandi parce que likambo akimba komi ya développement tokomi na ntango ya développement eza mpe ntango ebungisaka bato omoni Congo papa mponi Congo tozosouffrir parce que olobi todéveloppe eza na bemaka mosusu moto okema tanga ako todéveloppe mwasi kosu maboko eza te so okema tanga so sokoni maboko deja wana makambo akala omoni mpona biso papa kozi akomi longi mutuna otunanga liboso papa kozi ameki akomi fale kosalisa bokono kozwa maye oyo molimo mponga molimo okitelaka ngai maye fumu kimbangu alingi apesa tobimisango na miso ya bato papa kozi kasi kimbangu mpe azobikisa bakufi bazali kolamuka bakoka bazali kotelema kasi awa alobi kimbangu alobi na mbanza nsanda kimbangu atoloba na mboka na wenzi ya kinyala kimbangu atelemi abandi koteya bato aoyebisa bato bandoki nyonso awa na butu ya lelo oyo akobima akotika na molumbu azoteya mais 2008 tata nkosi alobaka te ateyaka te 2008 nayaki na classe 2008 2009 2010
2011, 12, 13, 14, 15 né tata kosa ko mikolo. Ezalaki temps oyo nazalaki na classe. Kimbango bana otangisa ngai nakola. 2015 classe esilaki nde apesi nga nzela siko leka na etano moke oyebisa oyo nga napesa ye. Matondo mona mboka relation nini tata kozi azara nango na bangunza mosusu po bomi bengi bomi tie mokambi ya bangunza na ville province ya Kinshasa. Boza ba relation nini na bangunza mosusu? Nazalaka tant moko babengaka nga Lindalala pa bangunza mosusu o bazangi ma elakisi nini elingo basuku mopepe moko ememi yoke soko kebele ke naza bon relation na bangunza mosusu. Naza na relation ya makasi ezala mokusu ntango réunion ya BRT bezosalema sele ngunza oyo papa nkusa bana kobenga soki réunion eza na 11 papa kozala yakona na ipnd sola eza tumokosi papa kozalaka bien na prophète ya tobi. Mais ba relation na peso biza ota bien eza ya ba 2 ans passés ba inani passé tobeta mosusu lelo ya 2019 ya lelo naza bien parce que miko eleki papa nkusa atindaki mutu na ye moko asalela ngai apesanga ayaki kopesa ngai likanisi ya kosala les amis de papa kosi asali papa nkusu na mbongo na asali nga stati. Est-ce que bato wana bayaki papa nkusu ayebi yango vérifier que ayebi yango parce que nazali akite réception ayebi yango aye na makanisi ya malamu alobi papa kosi fo bima ntango nakendaki Afrique du Sud papa nkusu bato ya papa nkusu na Afrique du Sud bayambaki nga na kilongo ya papa nkusu komo kuna na misalelaki kilongo te bayambaki ngai papa kozala bien papa toli koza malamu pour le moment directeur du cabinet na ngai nasenga ye papa opesa toli papa toli namoni moto aza pembeni na yoka pesa ngai ye aya mpe kobakisa un fils ozasi ekrea problème te ekrea problème te parce que soki fete monulu eza pa ya profeta toli natindaka ikende moni na nzela ya kongo kaka bokaboni te ndenge naza boye mpe nakotaka mpe na eloko moko bo namoni naza faible ya kote kuna nzuzi nkoya zalaki bien kasi pour le moment nzuzi nkoya nayebaka poso na ye te moko boye bango bazalaka balonge bayoke mateya papa bankusu bakomi ngai alobaka polémique te nzuzi nkoya zalaki bien ntango wana na BRT kosala bakosaniteli kasi pour le moment nayebi nanu te soki akoma na posoni po maye oyo abandelaki na maye akomi nango eza su ndenge moko te atenani. Est-ce que bozo baki boza charge makasi ya kozala mokambi ya bangunza na vie province ya Kinshasa oza rassemble oza mosangisi papa kozi oza capable de kosangisa bangunza nyonso ya vie ya Kinshasa ata nyonso te bon quelle partie naza capable parce que ezanga te ya liboso nayebi na ville ya Kinshasa bangunza bakozala na bango ntango mosusu pas même chose ntango mosusu na Congo central bakozala misato ntango mosusu na bandundu bakozala mibale ntango mosusu nga alobi mibale ntango mosusu azaka moko parce que na 1921 Kimbango atelemi wapi na Congo central Kimbango atelemi na Brazzaville moko atelemi na Angola moko jamais nzambe aza maître ya embouteillage te nzambe a désordre te omoni soki ngai molimo kiti ata ndeko bino nde bobandi boye soki nga molimo Kimbango elati ngai ebandi koloba soki molimo papa fataki ebandi koloba ecrée désordre soki molimo nzambe ekiteli ngai nde tobandi biso basali ya nzambe soki molimo nzambe elati ngai ebanda koloba ekoloba pa na ngai po soki papa cameraman oyo atelemi awa ye mpe molimo esaleli ya Kimbango bani koloba nga Kimbango nalobi nga Kimbango nalobi ecrée désordre toyoka ya nani mais na 2000 blanc 2000 2001 2002 2003 milimo ekitaki ebele kasi ta mokeni abandi akoluka nani oyo mwinde kiti bato nyonso bamoni yango
kasi ta mokela bana koluka nani oyo akozala vrai nani oyo akosimba likambo oyo yango moni ntango milimo ekiti alobi mibeko bolingo lisala otya mpona boye bato nyonso so otali papa pataki na bayeneso bakataki zambila mutu oyo lelo atelemisi likambo ti lelo tuza mibale naza nga moko lelo tata menga pe 2000 ans ye pe mwana pepe ye pe azwamaki na mopepe wana ye na landemi bon tata ye na landemi ye na landemi soki alobi landemi papa fataki nakozala mpe porte parole ya basemuki bamatitambila soki alobi landemi ayaki ya mosambi nzila ya basemuki aza nsemuki ya ntambila te pour l'an 2000 na janvier nde baaméricain bayaka na centenaire bakekamba après na mois de mars na avril nde milimo ebandi koki ozongi ya baaméricain l'an 2001 milimo ekitaki liboso na mboka kingwala mama oyo molimo ekitelaki liboso kombo na ye mama lukombo omoni fongola basemuki bamatisa mbila soko olingo oluka ngwa sekre wana eza mpona biso parce que ntango mama wana asemuki na mboka kingwala bamisioni bakomi kofunda ye mpo abanda kosala baopération soki asimi ata mosapi na ye esala baopération mama wana aki très puissant bato ezala mama wana na biso nyonso mutu oyo asekusa yebembe eza mama wana oyo vraimen mutu akufi 3 jours ndenge babongami okende kokunda ye mama wana atelemi alobi aza ya kufa te ake yasimela sikama mutu wana alamuki mama wana ntango alamusi ebembe bamisoni batelemela ye jip mobimba jepango mema emata na mboka wana bakanga mama wana batamisoni papa o aluka mikana mpona ntango wana yake interdit mwana mpe bakosoma mikana leta te na ntango azalaki interdit yango moi mpeti lelo bontu mokozi aye kosombaka mikanda na 2015 depuis 2007 na ville ya Kinshasa 2015 nde mfumuki mbanga alobi na ngai sikoyo somba mikanda nde nazwaki f bien tozokoba na émission na bino Kongo ya sika bosengaki lisusu papa kozi azonga par rapport ya masolo tosololaki na ye epuis ndenge vuluzi bataki auti koloba awa actualité eza so makasi mpona bauti kokutana ne monasemi tokayisaki toyoka soko contenir lisolo yango ezalaka ndenge nini ezalaki ndenge nini na rencontre na bango na ne monasemi tuna kozi bauti kokutana ne monasemi d'abord pourquoi ne monasemi matano mingi nalobaki mokolo wana nakotisaki bango na chambre ya conseil ya kingunza babasage eza babaoba ntango navandi atanke elenge ya 4e génération naotalaka na batv bagrand bayaya oyo baza bameme age baketalaka kulutu na bango azomona te esalaki nga pasi nde nakomelaki ye jeudi nasengi ye samedi naza na posa ya bokutani na bino toya kotala yo po banda absence ya 2 ans po ngai nayaki na makanisi ntango président asali libération ya baprisonnier politique namoni batangi nkombo wana mwana nsemi te nayaki na posa tokende na l'état congolais totuna ye mwana nsemi aza wapi parce que ezalaki na épreuve moko te oyo tomonaki prison makala nde efongwamaki mwana nsemi nde afungolwaki yango ezalaki na épreuve moko biso toyebaki bango bazwa mutu na biso
batie na prison makala toyoki toketala esika vandelaki tomoni ye te tant tomoni badenonse mpo na vile ya Kinshasa maboloko eza ebele toningaki kokende kotuna justice manaseme aza wapi ntango tozwa wi toleka mpe tomeka kobenga bandeko bangunza nalobi papa fataki kota na YouTube beta papa kosi to na image ya Congo beta papa kosi so asala mutu asala déclaration ya mwana nsemi na ndenge bakangelaka eza biso na YouTube to na parce que makoki ta mosusu ya koleka na etano moke ezalaki te oyo eza BRTV eza chaîne na biso ya bangunza eza mwana bangunza nde bopesi zo makoki tana makoki te ngundaka makoki te ta mosusu ya kesomba espace aleka omoni tata leka ako YouTube ezalaka yesu ezalaka nango ta mosusu mwa crédit kaka opesi journaliste alekisi yo nde toprofita wana kasi ntango tomoni mpe aye totoke tuna ye santé donc tina ya visite ya mwana tina visite na ngai na prison bon na prison tokendaki katango tokomaki na porte ya prison ako bayebi papa kozi bazongisaka biso tokendaka ntango totuni toye kotala ndeko na biso aza awa ne mwana nsemi vraiment bakotisaka biso te tokendaka tokendaka kobanga na nini mwana nsemi akangamaki na ntina likambo moko boye kasi lolenge bakangelaki eza lolenge oyo bakangelaka mutu te papa na ngai baprotestant bacatholique batindaka peuple bamarche bapeuple bakufi na nkombo na bango kasi mokonzi bomona bato na bakangi bango to bamosengo bakangi bango oyo batindi peuple botambola toza na bakombo ya bato oyo bakufi na maloba na bango barosi baza wapi maloba na bango nde bomisaki bango ka bakangi bango mpo na nini kaka mwana nsemi bokomaki na niveau nakei kotala ye nde masolo tokendaki kotala ye visite kotuna ye santé tokoma mpe wana mpe tosololaki nakanisi 6 heures du temps mais yambo tokota na contenu ya masolo na bino na ni mwana nsemi tata kosi yebisa biso ntango oyo ni mwana nsemi amonaki bino ni elongi na ye omonaki azalaki na sentiment nini papa bendele eza kola kombo nelakisi drapeau motuna wana ntango amoni ngai plus de 30 personnes ya bangunza na nsima atali banda ayamba ngai plus de 4 fois esengo azalaki nango yambala oyo atanga namona place nkaka mwana nsemi asekile te kasi la première fois namona mwana nsemi aseki mwana nsemi abini abeti maboko mwana nsemi c'est la première fois namona mwana nsemi azwamaka molimo bongo namoni mwana nsemi hi esengo atali boye bitambala jaune atali boye ntango atali age na ngai abilikanisi oyo jeudi ntango tindenga mokanda natangi mokanda natuni oyo atinda ngai ayebisi ngai yamba ye aza ya ngai esalaki ngai esengo makasi abe orale yembi de 9h à 13h esika biso mibale tozali ngai na se ye likolo ya tribune na ye ati chorale yembi de 9h ngai nakomaka na de 10h de 9h à 13h chorale ezoyemba de 13h chorale ekati azwi ngai na masolo nde apesi nga maloba c'est la première fois naloba na ye ye avandi atikeli ngai 1 heure du temps
na lobi ndeye azwi abani koloba na ngai message nsima na yango esali esengo nsima na yango alobi non tu mokozi fokende komona ndenge basabota ndako na nga akotinga na ndako na ye ya pasi mpe mawa ata television ata tso oyo ememaka saite na ndako ekete yango na dale ya toilette bayiba ata kiti ya kovanda oyo avandalaki na salon na ye nakuti salon eloko na kati eza te nde tata alobi na ngai tata bavisitere bazoya nazomona place nakoyambela bango te nde apesi nga sumukumba ata kozi yebisa bato oyo bino boteyi basumanga yebisa peuple congolais naza oyo nazali moyindo ezala yo papa bendele ngunza pataki bokende akoyamba bino bokende kosunga ye ata antita mosusu mwa eloko yo komemela ye ntango mosusu akota antivol nde ya motuya oyo ntango mpe toye tobengi bandeko baza badiaspora baza libanda oyo balandaka biso toyebisi bango mwana nsemi aza na pasi ya maladi te mpo nzambe akimbango atikaka mwana na ye te soki ondimeli ye abimi na paralyse te oyo bapase bakufelaka na makala abimi na poison te kasi aza na sante ya malamu kasi bapiyaki ye ndako matono mingi mpona tozonga na to tikaika na sujet wana kasi nde mwana nsemi akotaki boloko na religion te akotaki boloko na politike kaka na politike yango wana eza na mwana na ye oyo azalaki ministre azwaki ku poste wana ki ministre ntango ye azalaki nanu na liberté. Pourquoi avoir kosenga bino bosaele récolte akutana na mwana ye sûrement aza ministre a ministre à fonction akozanga moyen te kosunga papa na ye ezeli omuke ménage ndako matono mingi nalingi vraiment tokende na plan politique na ye te parce que ngai nazali domaine ya politique te lelo tobeta ngo shit toleka ngo nazali domaine ya politique te mpona mwana nsemi kana naza nde conseil ya mboka mpona makambo etali papi mantezolo ayeba aza ministre ayeba conseil na ngai biso bapapa na ye bapapa leki na ye toyebisi ye boye aza capable ya kefukama mpo na nzela mwana nsemi nde esali lelo ye ayeba na mokili eyeba ye azwa nomination ya chef de l'état akanisa esika ye azalaki ata mabe moko asala ye soki ake na porte ya mwana nsemi alobi papa alimbisanga na oyo nasalaki na miyebaki te aolimbisa ye amosala nzambe aolimbisa ye papa devant mwana mokolo moko te omoni nzambe na mokili oyo nzambe asaka mwa miloko moko boye omoni abetisi mvula wana abetisi pa bandako bato esindi bana bato bakufi na kasa nani kasi moto akofinga nzambe asa te pasa atikalaka tata nzambe moko boye abani na ye kaka boye abeti kaka ebeti ebomi bato kasi mokolo moko te moto akofuna nzambe na justice pasaka tata omona nzambe abani na ye pa sini mopepe kwesi bato biloko bandako ekoyi kati ofundaki na justice te pasaka papa abima te zolo eloko nalobi eza ya yo kanisa esika ndenge ozalaki nguya lelo oyo lelo tamisi okoma député osala campagne na fotaki ya mwana nsemi bato bavote na koma ya mwana nsemi pour le moment
soki mpe ayepa na biso ou bien aluka biso ngai na kefuka mapa mwana nsemi na sengeli biso quelle que soit mabe na ye na yini mwana nsemi akolimbisa ye kasi pona lisungi oyo lelo tosenga na osenga na peuple Congo nyonso mwana nsemi aza savant soki moni mundele mwana nsemi azwi mukokoli ya mukokoli ya mbila ebeti kano na Congo tuzala bato oyo baza puissant mibale kamwi na sampu na mbujimai nane mwana nsemi na Congo central so bato mibale wana soki mundele fala protéger bango omoni bato wana il faut bakoma un jour tango mosu baprofesseur na bacentre militaire soldat congolais akoya susu pamba te mpo moto ya mwana nsemi obetisi licence ta akufi te bino mpe fo bozwa mayele ana ifo ngai mpe naza nango kasi yo moninga yo kanizaka pataki nga na pamba pataki yo moninga na mutaka lokola yo tatakosi mpe ndika tatakosi ye aza mpe pamba te donc mukolo bokomona nde moni mukolo moto ayebana kaka moto ayebana kaka mukolo etumba eyelaka ye omoni yo mpoza nango mpoza olobela akombaki mbango soki olobeli na oza journaliste otuna mituna nakombaki mbango mukolo etumba koyela yo to kaminyo ebaluki eshite kasi bato bakufi okufi te na okomprendre nga mpe nzambe azalaka nanga soki nano obeli te na okomprendre grandeur ya nzambe oyo azalaka tina yo te omoni mutu amiyebaka kaka nzambe aza kati nanga soki kaka ata mosu likama moko yeli yo yokantika papa kontika lobela akomaki mbangu na usi na ndako na ye boye nde na ye nanga matondo tata nkosi bolibisi bana mboka bendele tata nkosi namonaki mwa bilili mwa moke na Facebook namona place mwa botelemi na kaka ozakami mpe vekitaki mais nayebi te oye mpe na secrétaire ate message nini opesaki na kaka message napesaki na kaka nakokoloba bango boye te za secret divine wana eza ye soki nalobi yango sikoyo toza na programme ya tokende 21 pour le moment unité entre nkaka avec elenge ya 4e génération eza mabomba mais tokosala lobi parce que pour le moment tosololaki unité bomoko po tombola nzoko tokende nango bokomona nga susu na okende susu na 2 semaines nkaka mpe azala makasi na okome oui akokoma azala makasi na okoma si akoma alobela bato ebele akretia papa nkusu akretia tata ebele akretia batata toli banzuzi nkoya omona mpe lobi to nsima lobi pani ati tata nkosi mpe te akomela papa ebele mabe te omoni mikolo ekoya tokozwa bapapier wana tokotangela nayebiso papa journaliste so akomelaki papa ebeli rapport ya conflit entre papa nkusu na papa ebeli mwana nsemi parce que papa ebeli ayaki kojouer rôle te abotola motu bokonzi sikoyo ennemi na ngai aza plus que mutu wana parce que moni na temps moko boye papa nkusu tango papa yebeli na mission na ye papa yebeli popo tango na mission na ye papa yebeli akeba papa nkusu mutu liboso papa nkusu ayebisi ye kende apesi ba numéro ya bandeko na ye oyebi mouvement oyo yaki kasi ta moko boye papa nkusu ameya kokomisa papa ebeli comme lokola motu nanga omoni na mongo Kongo le 9 kitu wana likolo ezalaki papa nkusu akovanda yango te fale biso bangunza tuna unité na bomoko ya bangunza nyonso il faut tenir vana na biso nyonso na kitu mwa bofana bino nyonso alors bien place wana parce que na tango wana kasi le 9 papa nkusu akomisaka ngo lokola privé ya ye
esika bangunza bavandi na bana na bango na basi na bango na bangunza o baza fonde tata nkosi balongola mvuela bazen balongola mvuela pa bana papa nkosi baza ba indiscipliné na balabala po ngai na papa na baza ba collègue papa na bango na ngai ba collègue bango baza bandimi mundimi papa nkosi jamais alobela papa nkosu te omoni lelo nga papa nkosi nakovanda place moko te nga jamais mwasi na nga papa nkusu aye na réunion papa nkosi avandi boye nazwi mwasi na nga na te boye yango omoni un seul ngunza oyo na podium na ngai mwasi na ngai avandaka te navandisaka ye place bandimi bavandaka parce mokolo nayoka mbela ya nzambe ekitelinga mwasi na nga azalaka te aza accompagnateur ya elembo na nga kasi nakovandisa ye esika oyo nga navandaka te ata na nsima avandaka te nakanisi le 2 juillet le 26 bomonaki ndenge mwasi na ngai avandaka na se na bana ata mokolo bana na baokola nasuetaka yango te un jour bana na nga bavanda na podium na nsima na ngano bato kaka oyo na bandi ya bango mosala bakovanda na nsima na nga tokomi kokende na suka ya émission ezalaki vraiment moi mokie na kati na religion kasi tobima mpe mwa mokie na religion toya na politique tata kozi auti koloba ete nde mwanasemi azali moko ya basage ya mboka oyo basage ka basage wana mo wana ekomobangisa biso makasi surtout biso bilenge car basage yango wana bango wana batie na cour constitutionnel bainvalide plus de députés so combien wana plus de 20 députés car basage wana siko est-ce qu'il faut compter na basage ou bien tout ça recours na bino baye oyo bozoya na bwanyes ya sika matono mingi eza justice cour constitutionnel baza basage ya mboka kataka lokano ya suka ya mboka ata koza mabe kasi bon formule bango esika wana bazali baza bato basali droit omoni soki lelo papa kozi na tamboka oyo ezali eza tante bakosala eloko parce que eloko oyo yango nde esalaki échec ya ndeko Kabila bainvestir baya na mboka te bato bakotia mbongo na bango esika nazomona moto ezopela te eloko oyo cour constitutionnel ya bandi ekomema ndenge bomonaki basabotage entre etumba FCC na IDPS eloko oyo yango kosala po lelo mboka nyonso oyo ezala na guerre mboka wana moto atiaka mbongo na ye te mpo ayebi mboka nza penepene ya guerre mboka nza na penepene ya pillage bavester tokozongisa bango yango nasenga bandeko na ngai peuple congolais balider politique va prendre conscience Congo eza na pasi peuple ezo souffrir peuple congolais asisi classe na université talebela mbongo oyo abimisi kasuka diplôme na ye asali maison de communication comme espère na sala eza te ale po peuple congolais aza mosala esenga mboka fata na kimia po bato ya moyen baya kotia biloko bakompagnie po bandeko basala siko ntango bango lelo bozosala lelo oui eloko eza bandeko lamuka eloko bazoluka parce que seni opiblie soki opibliaki mpo monaki lelo 85% ya bato oyo bainvalide mingi eza bandeko oyo ya lamuka selo bazoloba eza bon bon tunazami na épreuve nango nasala analyse ya likambo
ya oyo nazokomprendre nazoyeba kasi bopelisi mboka moto bopelisi mboka moto eloko 80% ya baopposé na parlement bon nde bongo kasi nyonso wana eza ndeko Tshilombo président na biso aza capable na tout ya kosisa kasi toza na kongo ya sika oyo eza émission kongo ya sika par rapport ya masolo oyo po politique ezaka wana te eza na chef de l'état anomaki mandataire ya sika ecréé problème na parlement bafini kuna chef de l'état epa député moko ya FCC ecréé batrouble de tout ça na nyonso wana makasini ya sika oyo tuna kosa okopesa ta caméra okopesa na chef de l'état et puis na entourage na ye mpona to éviter badeka ndenge bouti koloba bainvestisseur moyeba eza te mpona batrouble matono mingi conseil ya liboso na kopesa yango epa ex président de la république sénateur Joseph Kabila sénateur maye oyo ba-entourage nao bazolokela yo eza maye oyo ekonyokola yo ekosala peuple congolais bakutani na nzela fale bapepa oyo mbote babandi kobamba mabanga atake conseiller eza mosala nzambe makambo oyo po yo na règne na yo député moko aleka na assemblée nationale te afika bandeko oyo makambo azoluka omoni lelo président sénateur papa Joseph Kabila Kabange au réfléchir tika nanu Kisekedi libre tika nanu libre pour lelo peuple comme vous comprendre yo za na télé yo simbi télécommande président Fachi à la télévision ce que ça est bongo vengeance à peuple ils ont la makasi pour na yo pose à la libre to somba na yo biloko na supermarché moko to la na classe batangisa yo na classe batanga kombo na yo ex président okota na histoire pour na okota na histoire te nani okota na histoire te histoire zokende malamu te yango tosengi na yo po okota na histoire président sénateur président Kabila Kabange sénateur Kabila tosengi na yo leo bani na kinga kati pesa consigne pa bato na yo ngana tiki naza nalingi nakoma nanga commerçant na mbongo nazwi ekoki nango nakuti okofete soki 48 ans d'âge na 48 ans nalingi nakoma na ngai ntango mosusu commerçant nasombaka biloko na mboka mosusu nalesaka peuple Congo c'est ça kasi soki oza na ambition na 2020 combien ozonga si na pouvoir tata na ngai nasengi ozala vivant oza sénateur vivant awa topozaki mokolo oyo opesaki drapeau ya mboka epai ya tata mokonzi ya mboka Tshilombo awa topozaki continue na acte wana kasi peuple eza na kanda na oyo bato oyo bapesa chèque moni bato oyo kaka oyo bakomi bagouverneur oyo bakomi basénateur oyo bakomi badepute bango wana lelo basalaki yo lelo yo lobaki nazalaki na mission ya kokomisa Congo malamu kasi eloko osali natamboli pas même 15 personnes ya malamu sikoyo nayebi te na 15 ya malamu kopesa bango wana bakomi basénateur to bato ya mabe kaka oyo bakomi basénateur to bato ya mabe kaka oyo te na assemblée nationale nde président Kisekedi Tshilombo tata na ngai Congo tosouffrir oza président toute décision
convoqué vous êtes capable ya kobenga badépute oyo bavandi adaboyana lupa nanga oza garant des missions oza garant des nations ayo oza capable boyana nanga obengi président ya seni yaka opibliaki bato oyo ndenge nini napibliaki bango papa oganye oyo baganyaki yo président ya cour constitutionnel yaka onvalide bango na base nini soko olekisango na télévision peuple congolais babetile maboko kasi soki yo mpo olingi maboko eloko oyo ekopelisa moto lelo eyoki le 30 juin wale eza mokolo historique ya mboka na biso oyo tozwaki bonsomi kasi président Martin Fayulu alobi ekozala mokolo ya marche bamarshe oyo eboma mboka na biso na temps oyo toza nango opposition gagne Martin Fayulu bolalaki ne ndako moko bosambelaki église moko peuple congolais tosengi boye président bosolola na lobino ya opposition sala ata dialogue entre biso baopposition tomanda kobunda mpona Kabila dégage toganye Kabila dégage bopesanga siko ndeko Fayulu olingi ndeko Bemba olingi tobeta basolo mpo tomema mboka na biso mpo bino nyonso oyo boza balider politique bana bino wana na Kongo te bana bino wana na libanda bana bino batangaka libanda kasi peuple congolais aosouffrir bato bozomema bazozwa bagaz mokolo okoma ministre okoluka bango te okobenga bango te baosika na bachomere ndenge tosengi na président conseil mboka eza malamu te papo ya moto oyo epeli entre président nanga na président ya cour constitutionnelle baluka moyen lelenge bakobela moto oyo po le 30 juin ezala mokolo ya anniversaire ya mboka kasi ezala te mokolo ya marche le 23 ndeko Bemba azoya nde tokosenga na ndeko Bemba aprendra conscience soki topesi milulu mabe esalema na mboka peuple congolais okontinue kosouffrir asouffrir 18 ans ya pouvoir oyo sikoleka sikoyo asouffrir susu 5 ans oyo bino baopposition boganye fale kutu FCC azala opposant ya Chilombo kasi bino soki okomi baopposant nde tosengi na bino ndeko Bemba avant okita le 23 na lingi leka na tele pesa peuple congolais pour parole ya kimia nde pesa peuple congolais nga nazoya mpo nakende korendre visite ya ndeko na ngai oyo aganyaki c'est ça nde parole ya kimia ekozala malamu mingi mpo lelo ngai peuple congolais souffrir totambola banzela biso tokambaka bato okovanisa 1000 personnes n'église tamosu 100 personnes bapesi mabonza tamosu ya 1000 fois bamosusu baza nango te opesi bango okazio pase baza na mbongo te peuple souffrir bato nango matondo mingi wana ezali message ya papa Kosi aza mokanda lepi kitaki esipelifere message wana nayebi tokomeli Saint-Pierre Kabila message oyo mpe na nzimi tokomeli chef de l'État boyoka yango bozwanga considération toza na posa mboka mpela moto te tozapesa bango esolo ya kimia na mboka mais oyebi papa Kosi auti kokutana akutanaki na ndenge na nsemi question moko eyaki totuna etoki soki orépondre yango po tochite eza na lombango soki nde mona nsemi adevoilaki na papa Kosi esika po azalaki oui adevoilaki eza esengo makasi bato mingi baokomprendre azalaki entre ciel na nécropole entre likolo na mato akendakati ntango bazali koluka ye basoda badepo basoda babana koluka ye yotala bango kaba amuna bango ntango abimi na prison ndaki ntango abimi na prison parce que kobima ya prison histoire wana
nani apesi nga nzela te kasi nga kaka moto alobango apesaki nga motindo wana yo moto kolobela maintenant ozwi nzela te nani azwi nzela te ndenge abimelaki okoto explike maye toyebaki ndenge abimelaki parce babimisaki ye kobimisa ye te moto abukaki prison okoyebaka babimisaki kobimisa ndenge bakobomela ye akombo nzambe akoboma ye te babimisaki ye mpo baboma ye ye abuka na prison te bango moko babuka prison na bango oyo oyo bakanga ye ntango ye babimisi ye nde alimwaki nde alimwaki na ye oui moto wana eske ye moto na prison kozwa mpe moto mbonga moto wana basindelaki kotindela toyebi te tomekela milimo soki bato baya koboma merci awa nde tosukisa ngai napesi bandeko nyonso balandi biso longonya mingi oyo eza komwa sika tozali tozongakanisa sika toyebi ke ni mwansemi aza sage ya solo ya mboka na biso bwanya ya makasi ezalaki mpe moto akoki kopete ebongo te bon alobaki boya na ye ntango na bino 2 mois tika nango akobenga bino pesa mpo azoka eposi na nomoni awana na makambo oyo abandaka komona lokola moto azalaki na place aso lokala baange na bantumwa na ye moko mokeli na yesu kristo po auti kuta mpe na yesu kuna mpe yango alobi boye dans 2 mois azopema nano mpona kolongola baimage wana nyonso ya baange nyonso na bango na bisimbi wana aosola na bango apema mwa moke dans 2 mois kosala bapoliticien mosusu apo olonga prison bavona ye mwa inisime mpo olonga bule ya fungule mais nde mwansemi alonga ne bule ya baange donc ye awuti prison te auti à l'espace oui awuti à l'espace en de terre na mabele tokotire awa merci matondo mwana mboka bendele matondo tata kosungenge osiki bongo kokapanda na libenga na biso mwa message ya kosukisi mike 15 secondes po tokomi deya na suka bon matondo mingi naza na molulu ya le vdg yango nayebi na invitation ya papa yebeli boko na chaîne ya BRT eza tele chaîne esambelaka priere en fumukimbango matondo mingi nzambe amemi yango likolo atombola yango fumukimbango balongo bisimbi nyonso batiango loboko mpe tobengi papa yebeli popo azala wana parce que azalaka na mission na ye ezalaka kozokontinue tosengi mpe na peuple ya kongoni nyonso baya tocelebre mama Kipavita 318e anniversaire ya Kipavita ekozala na balabala 10 na commune ya Njini na numero 1043 ekozala bongo na commune ya Njili na avenue Kumbi numero 43 epai wapi tata Nkosi akobomisa milugu ya le DG na quartier 13 na avenue Kumbi numero 43 commune ya Njili quartier 13 référence route Sekomar. Donc ozwi mutuka okiti na quartier 1 ozwi ube moto ube bataxi okendaka Sekomar okiti olobi kokitanga na avenue Kumbi basutu baleka nzela wana bayebi nzela wana matondo tata Nkosi ndenge osili kokopanga na invitation na biso matondo mwana mboka bendele tokomi bongo na suka ya masolo na biso mokolo malelo mais mwa moke mwana mboka bendele nautaki kozwa message moko na WhatsApp bandeko oyo balandaka biso ndenge bosengaki bosenga toluka moko ya lamuka to yamba ye na émission kongo ya sika mbala ya nsima tokolukela bino ye po tosola na ye matondo biso na bino tomonani mikolo ezali kolela obebisi motema ya ngai mobali na yo nakosenga mosolo omoni labi ekomi talo awa na mboka kongo surtout na mboka Limpopo